Allo olobi eza wapi na comme na ikolor naleki na régie des eaux nasali okende neti bypass nakoma natuna wapi kote nini eh, ah, espace les trophées pa mama Dorine basala ok c'est bon. Mais ah, franchement, obungi nde nini? Non, la première explication. Ah! Sérieux, quand ah, mama walekele o. Nabwakami ezwi eh. Oyebi ke lemba yango mpenza pamba pamba te. Nana koma explication ya lemba. Nayebi bien. Nana kiti na super, na banda oya naleki régie des eaux. Na banda kasi ngaka juste kana ikolo. Ikolo ah waka ni ikolo nayebi te banda à l'époque on voiture na kala. Na na soko koto. Nayebi bien. Nakomi na oluka histoire mona les triomphes nga ba les trophées. Les trophées. Nga ba les triomphes plutôt. Les trophées. Nga ba bato na nzela. Parce qu'on a bisa OK, voilà. Omoni soko na ndenge ya super. OK, boy. Otuni kaka régie des eaux. Balakisi yo régie des eaux soko okomi wana. Otuni kinkole de. To a partir kaka ya super. Otuni kinkole de bakolakisa. Soko okomi na kinkole de. Partout otelema quelque soit na point wana to na point oyo. Obi kaka nazoluka restaurant les trophées balakisi yo. Epa mama Dorine Batala mwasa mwindu. Parce que couleur oyo nyonso mwasa mwindu aka ye moko. Ma Dorine. Batala. Batala. Taille ya mwindu. Moto aza koyesa peuple congolais. Mbala moko. Je te dis, na ndenge ya bypass oleki kaka qu'une marché. Otuni kinkole de bamemi yo. Restaurant les trophées. Mbala moko okomi. Eza pesa kobunga te. Yaya, awa nayebisi yo. Omoni biloko oyo olingaka. Nyonso wana mpenza. Omoni nyonso wana obetelaka azala kuna na États-Unis wana. Bema ye. Ako se retrouver awa bio. O mpakasa. O lituma. Likolo toto. O nini limbondo. Omoni nyonso. Même bapondo baswahili ya ngubo balingaka awa. Awa bi manger chaud et fini la faim au prix le plus bas. C'est que awa bana prendre tarif te montant mokie. Donc bato nyonso bana poto, bana Kinshasa, ba livraison à domicile. Na prix na prix mokie kolia. Mais bato basa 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 mama Dorine batala confiance. Wana meke lambeli. Non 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 non. Na lié mbisa munene. Nyonso bato nyonso batie mwa biloko moko tolingaka. Omoni eza na bacongolais mosusu balingaka kolia bio mais baa na bamoyen te. Parce que ye aza wana olingi kolia bio na prix moko ya mokie olie no bio na yo. Donc tout olingi oyo bazali bato balinga bampakasa eza bangando nyonso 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 oyo limbondo awa limbondo mpe awa toko tomona yaka ko yaya livraison mpe sa domicile eza nayebi si osaka na te soki mpo lingo koma boye awa ye mais fona lia non yaka olobisi na mingi nabundi ah mwana mama yaka ah mama te explication bien yaya filama ya kolia ozali vundeni ah elenge restaurant les trophées vous pouvez sila kaka Dorcas. Ah restaurant les trophées ezwami na avenue Awini numéro 19 na commune ya Lemba. Kolia bio. Voilà, bienvenue sur notre chaîne Bolokoko officielle. Et bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné nanga, bonjour na ba tutu balingaka Dorcas Bolokoko ou ba balandaranga en direct de Bolokoko officiel. Je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement et partagez cette vidéo, likez, commentez. En tout cas, bandeko nyonso botalaka biso, abonnez-vous massivement, to partager, to liker, to commenter. Dorcas Bolokoko aza na pona bino. Merci beaucoup na bato nyonso balingaka biso. Merci beaucoup na bato nyonso oyo babengaka biso mpo bapesa biso remarque, surtout oyo babengaka biso mpo bakommentele biso ba émission na biso. En tout cas, merci na bino nyonso boza ebele. Un grand merci à Sam Coucou, le nécessaire Motimimi Coucou. Merci à Hervé Mikaïla Mabato l'ingénieur. Merci à toi, papa na Soraya et Cristiano. Merci à toute la famille Boloko, quoi, mon homme que j'aime beaucoup. Merci na bino nyonso. Voilà, j'espère que vous allez bien. Sila Bisalu, 26 ans de carrière, ça s'est fait. En tout cas, bravo à notre star, à notre mam, c'est Sila Bisalu, oya komi bongo na 26 ans de carrière. En tout cas, bandeko na nga tokolemba te kosalela mwana mwasi wana promotion, tokolemba te koya kolobela ye. Ata bozoluka bo décourager biso, ata bozoluka bovandisa biso. En tout cas, botia ngo na mitu na bino ke biso tokolemba te koya ko défendre mwana mwasi wana Sila Bisalu. À bien ou à mal, baloba bongo ti. Donc tokoya mutu tu afingaka Sila, oyo alobaka mabe na Sila, s'attendre que Ndeti nga nalobaki, bato baza kofinga Sila, na korépondre bino ntina 2025. Lokola nanu 2025 ekoki te, tokorépondre mutu te. Toyokani te, hein? 26 ans de carrière ya Sila Bisalu, asaleli biso ba exploit na ndenge akosakana te. Banda depuis abanda carrière na ye, tomoni niveau oyo Sila Bisalu amemi théâtre na biso. Sila Bisalu oyo asali ba œuvre oyo bato ebele akutaki na cinéma congolaise na basalaki yango te. Sila aye na ba inspiration mosusu, aye na ba façon mosusu ya kosalela cinéma na biso ya Congo. Bravo à cet artiste là, Sila Bisalu, parce que grâce na ye to reconnaître biloko ebele. Grâce na ye lelo ba artiste ba apprendre que okoki mpe kokomisa théâtre vraie réalité même na biloko ya kolia. Bato ba comprendre yango ke na biloko ya kolia, bato bazalaka ke biloko ya kolia na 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 scène ezalaka te mpo bokoki esima malewa, mais Sila alakisa bato bokoki kolamba mpe bato balie en pleine scène. Sila lelo ya biso idéologie na kati ya bandako, mpo mutu wana ndako wana ebima ya ye, chambre wana ebima ya ye, photo na ye na mur, ayela biso idéologie wana. Na 26 ans de carrière na ye, na otanga biloko Sila ya nango. Na 26 ans de carrière na ye, Sila akomeli biso Sila ivoirienne oyo bato ebele banda babanda baza même pas inspiration nango. Bafilme tout oyo Sila akoma, tomona na baretombe nango. Mama 300K SB na biso mobondo, tokocontinue kolobela ye. En tout cas, j'ai reçu beaucoup d'appels, hein, sans blague. Aujourd'hui, j'ai reçu beaucoup, beaucoup d'appels, je vous dis. Nayebi kutu actualité eza te, nayebi kutu te, patati patata, mais merci na babaku pour la considération. Merci na yo moto oza na mpona kobenga biso, kokomela biso, bosala bosala boye mpe puis koencourage biso na mwa quelque chose, tia méga, tia crédit. En tout cas, merci na yo moto encourageaka biso, yo mpe moto obengaka mpona kopesa biso ba koyebisa biso nini ofo tosala. Kobengaka kaka te, ezala mpe makasi ere ozoyebisa biso bongo, accompagnaka biso na baméga na bacrédit wana mpe nalobi. Parce que quand on vient faire la défense de Sila Bisalu, toyaka na ba propre volonté na biso, tokosa bato te. Sila nous envoie pas. Moto atindaka biso aza te, ni yo moto otala nga na ndako. Toyaka na ba propre volonté na biso. Quand on le fait, on le fait aussi bien. Ezalaka mpo na intérêt ya star na biso. Toyaka mpo na kodumine Sila te, mais toyaka mpo na augmentation ya star na biso. Tolingaka star na biso amata, akende liboso ke adumine. Les abakouk, tia ba j'aime, makambo ebandi. Est-ce que lelo na pose na ba question, bato bozoya kolobela ngai oyo bozokoma, borépondre bango te sur batrophée te? Il y a des choses, on va répondre. Nalobaki mafinga nde na korépondre te. Lela, je t'éclaire avec vous, les abakouk. Je vous avais dit que na korépondre mutu moko te mafinga ya boyo finga Sila. Nalobaki mutu tu azofinga Sila, zela biso na janvier 2025. Ndeti nga nakoya le 10 janvier 2025 na ye. À partir ya le 10 janvier 2025, na ye korépondre bato tu oyo bafingi Sila. Mais en tout cas, 2024 oyo, le roi, totikali na bajour po esila. Tozo traverse mai ya mai wana ya Égypte wana mpo tokota, tokende na terre promise na biso. Tokokipe mutu te. En tout cas, ne vous fatigue pas. Nga déjà nalobaki, Sila déjà tout dit. Alobi, eh, ba injure na bino eza force na ye, mafinga na bino etelemisa Sila, maloba na bino ya mabe esala azala ye, chaîne na ye evanda, kotisa mbongo oyo ozoluka. Omoni mbongo oyo ozobeta kayu na poto, ozomonela pasi, Sila okotisa yango na mwa moko, akotisa koleka oyo omonelaka pasi na poto. Donc tokorépondre mutu te. Yaya, mama, papa, leki, mwana, yaka na yo kofinga Sila, kolemba te. Rendez-vous biso na bino 2025. Ngai depuis Sila alobaki mafinga énergie na ye, en tout cas esanga ni chaud ni froid. Ata boye na minute bobimisi mutakala ya Sila, en tout cas ni chaud ni froid, yaya. Je vous dis, abakutelaka j'aime na minute oyo. Ata boye bobimisi motakala ya Sila, esalanga ni chaud ni froid. Mais nazo répondre sur le trophée. Elle est la première actrice congolaise ya mwasi oyo asali ba œuvre et puis trophée mwana mboka, le meilleur trophée oyo epesamaka na n'importe qui te. Oui, bokoloba c'est créé par Paulin Mukendi, mais Paulin yango po epesa, il faut ozala na ba catégorie. Vous êtes sûr que soki oza ba catégorie te, Paulin Mukendi apesa trophée? Non, il faut avoir des catégories pour Paulin Mukendi apesa trophée. Tia j'aime abakuka, il faut ozala na ba catégorie. Trophée ya mwana mboka oyo elobisa bato, ebotisa ba jaloux. Trophée ya Ziko Mawar oyo elobisa ba jaloux. Imaginez-vous, bovandi, bolamuki betongo moko boye, Ziko Mawar ekomi na Kini, première fois na mona. Toyebi ke Ziko Mawar ezalaka bacongolais te. Botika kokosa biso, s'il vous plaît. Boyela biso ba vraie histoire sur les trophées. Boyela biso makambo ya lokuta te, pardon, cher ami. Boyela biso makambo ya solo sur le trophée. Boyela biso makambo ya lokuta te. Boya kokosa bato ba midi ya 14 heures sur les trophées, non. Bino bolobaki bosutukelaka batrophée te. Bino bolobi sila azosutukela batrophée, mais bosutukelaka batrophée, yaya, parce que trophée kaka ya malonga te bozwi, bosaleli yango balive. Isoloko kitoko bakutia j'aime. Trophée ya malonga te bozwi, bosaleli yango baj'aime. Lokola bolata poso ya meme, boya kokumisa Nzambe, bato bamona bino base orke boya mitu mabe. Bosaleli yango balive na trophée ezanga ntina. Bosoki bozwaki mwana mboka, bozwaki trophée lokola Ziko Mawa, trophée ezalaki accompagné na enveloppe, parce que il y a des trophées, cher ami. Si nazwaka batrophée, ezalaka accompagné na baenveloppe, parce que un vrai trophée, il faut ezala accompagné na enveloppe. Mais batrophée na bino ya pamba pamba pamba, bofuti bambongo, batie bino ale boye, bobiki, bozwi batrophée te. Ozwi trophée na film nini oyo epate? Écriture nini oyo okomi? Catégorie nini oyo esali ke bapesa yo trophée? Parce que fila batrophée na ye azo, so totali bacatégorie eza exact na toyeba mpenza ke non, il a mérité, plutôt elle a mérité trophée oyo, parce que otala bacatégorie ya trophée na ye, c'est eza ma wow. Tobetela Sila bravo ko, toloba na Sila mwana mayele, toloba na Sila aleki bango, aza unité de mesure. Yango bozomona mutu nyonso aza koya. Yo ozomona bato balongwe na musique, baye na théâtre mpo na ofingaka mutu moko. Bomona yango wapi? Bato balongwe na musique, baye basali réunion mpo na kodéstabiliser mutu moko. Bomona yango wapi, cher ami? Tielanga j'aime. Comment bato basali clique mpo na kolinga koéliminer mutu moko? Elle vous a fait quoi? Sila nano avandi na plateau neti afinga mutu. Sila nano avandi na plateau neti adénigra mutu. Bofingi ye kutu hypocrite awa. Babakuke eza signale bino ya tokomi tobeti 100K e streaming na biso 100K. Cher ami, Sila tape très fort, laikele ngai mama na biso atape fort, akwesi bayuma nyonso, atumbi bakristu. Likambo yango, en tout cas, mama biso SB atumbi bakristu. Je vous dis, cher ami, abebisi mokolo ya lelo na biso, biyebisi bino ke streaming eyindi 100K. Bravo à tous les abakou qui ont consommé baoyo basombi mams na bango. Bravo à nous. Tokolemba Sila te. SB Ourieda, tolobi totya bino ka te, tokipe bino te. SB ou rien, biso tokovandela nkombo ya Sila, nkombo ya Sila kaka na nkombo ya Sila. Yaya, yo te oyebani te. Sila nde mokonzi. Leader bafingaki kaka leader, bayaka basalaki critique leader, balobaka na ye kaka mabe. Yo monaka Ferre te. Ngai nalobi na bino ya lokola nanu Sila afingami koleka Ferre te, Ferre mafinga na bino ekomi te. Là, je suis sincère na yo, eh. Na bino nyonso. Lokola nanu Sila afingami koleka Ferre te. Ferre mafinga na bino ekomi ata na niveau ya genou asila te. E nanu kuna. Parce que soki eza na artiste afingama lokola Ferre nayebi te. Tanga Ferre akoma antibal ekoti ebimi bongo Sila ata oyo oyo dénigre biso nini. Rendez-vous vous et nous en 2025. Bobongisa maloba na 2025. 2000 oyo nayebi toyesi bino ke 2024 fo tokota na biso na pe toboyi na biso. Ozalaka na miziki tika na miziki. Oyo tokomi komona na ba ba mama mwa mikolo bakomi ko eh mama mama botika Sila pema. Bofingaki ye awa Sila eh eh mama Olive abwakisa ye avoyage na mama Olive te, mama Olive akoma na intel, mama Olive. Mais toyoki komona Sila na ndako na Europe, na ndako ya Joseph Kabila na mama Olive. Il y a des photos et circulé. Sila Bisalu chez mama Olive na ndako ya Joseph Kabila. Bobelelaki bobeti ntango mama Olive aboya Sila ye, mama Olive asala Sila boye, mais Sila se retrouve na ndako ya mama Olive ndeni. Bomona teke botika kaka na soni, boluka esheka mutu wana azokweya pe te, mais laisse. Bozoluka mabe ya mutu wana akweya te, botika te, parce que depuis bozoluka mabe ya Sila azokweya te, mais botika. Bobandi ba campagne kala akweya te, botika. Po mutu boluka mutu na ye esimba te, bokotika te. Sila chez mama Olivier trouble bino bino nyonso, tout artiste et comédien nyonso ezalaki étonné parce que bovandelaki yango réunion osila chez mama Olive aboya ye, mama Olive abwakisa ye, mama Olive akoma boye, mais bo retrouver que Sila ya mama Olive. Tala soni mpe ememi bino. Sila chez mama Olive abwakisa Sila te. Tosolati mama Olive abwakisa Sila te. Bino bowanda otikala kaka na soni lokola bolandelaka vie ya Sila, tilaka bolanda na ba trophée, boketi koluka kombo moko boye bomibambisi ziko mawa kaka mpo bozwa lokola Sila. Yaya ya Sila emonana bato bavota, ya yo nani ya vote? Trophée de mérite, il faut bamona koza na bafani mpe ebele. Bino trophée de mérite na bino fani nini ase manifeste aza te. Ah, bozela nanu babakuke. Et puis nayebisaki bino botindelaka nga bato baofinga Sila te, boyoka te to nde na comprendre mpe bino te. C'est quoi le problème avec vous? Bino bapekisa bino likambo te. Ngai soki omoni bato tu oyo baofinga Sila, botindelanga bango na 2025. Sikoyo te naboyi naa na besoin koya kofula mutu te te, pardon. Tala nakosa bino te eh. Omoni Dorcas Boloko bomona naza makambo. So omoni mutu avanda otanga kombo na nga ofinga nga, veut dire que na star na na succès, parce que sans succès mutu avanda ata tanga kombo na nga finga nga. Parce que soki nga moko nanu na makambo bongo mama na nga oyo na défendre seka ndeni unité de mesure. To se comprendre, c'est que unité de mesure, parce que soki nga moko mutu oye oyo na lokola nga nako bandeli bon nga moko mwana mosala Sila, bato baovanda baya kodefendre baya kofinga ngai bongo mama na nga oyo aza unité de mesure. Mais to s'attendre tout babimi nanu te, bakobima. Oh, abakuki mela mai 2025 bokomona bango tala ebele. Abakuki mela mai, kitisa motema, makambo elekelo mutu te. Yaya biso ka FB na biso eya bakuke, eya bakuke santa tukutombole ya biso na FB ye ya libela mutu akota te, ya biso na Sila ye ya libela mutu akota te. Tozozela mama Monique, toboyi ba futilité, toboyi makambo. Tozozela mama Monique, toboyi ba futilité, toboyi makambo. Tozozela mama Monique. En tout cas toboyi na biso ba futilité, toboyi ba problème. Biso kaka mama Monique. Eh mama Monique eze wumela Sila biloko ebeli kaka te. Mamisu na biso bandeko tielaka biso mama Monique tolia, toboyi ba futilité. Eh te tokipe mutu te. Ya pardon nga nafuna na ngai yo te. Eh nga mo makambo, nga mo succès nazwi na osila nabwaki ye mosika. Nga mo makambo boloko navandi abu. Mama moko boye, fille moko boye, jeune fille moko boye, tata mwasi moko boye, tantine moko boye, akomisani ngaka star moko ya ntongo boye. Ah, tika sila vanda ko yaya bosilama. Mais Abaku, tenez-vous, bani na français, tenez-vous prêt, baloba bongo neti. Tenez-vous prêt, tenez-vous prêt. Nalobi français ngo bia baku bokorge nga kuna. 2025 makambo. Abaku, tenez-vous prêt. Nalobi ba français ngo bien. Po 2025 nde tokoya ko répondre ba yuma nyonso. Oyebi koza yuma, rendez-vous en 2025. Biso toza na temps kipe mutu te. Biso toza na unité de mesure, toza na l'impératrice, la maman de tous les abakuke, mwasi nzambe, mwasi mokonzi, Jean-Marie Molato, moto atikela mba na défaut, akomisa poto nzela toilette. Ebe eloko eshokaka bino epasi ezalaka nini en fait? Tolobaka donc vérité ya bakuke. Eloko eshokaka bango epasi ezalaka nini? Bango bakenda poto ya pasi, likolo nango batikala bakoma bana misala basi. Siko fila akende poto ya kwenda vutuka, ake azongi, ake azongi, eza trouble bango. Yango omoni fo bato baya koloba eza pasi ya visa. Na susu komona ke nga na nyokwama mpona ya poto oyo, me ndenge nini mwana mwasi azonyokwama te po ya poto? Sile ya 2016, 17, 18, 19, 15 a changé na ye te. Bourgeois. Azala bourgeois depuis jusqu'aujourd'hui. Aka bourgeois. Nga ya mona nanga galère asila te, en tout cas tokosa bato te. Baduche baza na ba témoin, tomona na biso galère asila te. Mais ozalaka na musique, tika na musique. Tika biso mpe toevole na ngambu na biso. Abaku toyokani te. En tout cas mingi oloba eza te, nalingi bino mingi cher ami, tokorépondre motu te. Venez faire même 1 million de vidéos pour exciter Sila. Ne vous fatigue pas. Moto ya kokanga maboko akolemba kofinga Sila aza lâche. Là je vous dis. Ozala mwasi, ozala mobali, moto ya kolemba kofinga Sila aza lâche en esprit pe na boye. Soki oza mwasi, ne te fatigue pas ya koya kofinga Sila. Soki mpe oza mobali, ne te fatigue pas ya koya kofinga Sila. Bolemba te, bozala kaka wana mpo bofingaka Sila. Biso mpe tokolemba bino mpe te. Toyokani te? Toyokani te? Bolemba te, biso mpe tokolemba mpe bino mpe te. Toza d'accord na bino? Toza d'accord? Kolemba te. Yaka kofinga no Sila. Mais likolo nango tokofula moto te. Yaya, parce que ezaka tofula biso mutu te. Tokofula mutu te. Nzambe, tokofula mutu te. Ata bofingi Sila ye. Ata bofingi Sila ye. Ata bofingi Sila. Tokofula mutu te. Nzambe, nakoki succès Sila te. Sila ye, yaka mpe koyebisaka biso vérité. Yango succès yango ozwa yango wapi? Oyo mutu nyonso alali na ntongo alamuki ka yo. Sila mpo olekisi. Ah, yaya oyo, yaya oyo Sila bisalu. Ozolelisa bato yaya oyo. Yaya oyo tikali moto otambwisa bakoka. Soki bababa bazoloba edo tikali kaka bakoka. Donc Sila koya ko remplacer Yesu pamba na okoka likambo te. Dieu vous dit cher abi ya baku. Sila koya kokoma Yesu pamba. Po alobi si baba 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 etikali kaka tambwisa bakoka. Bakoka bakotambola. En tout cas, tokofula mutu te. Abakuke tokofula mutu te. Ata bofingi Sila ye. Ata bofingi Sila ye. Ata bofingi Sila. Biso tofula biso mutu te, toboyi na biso. Bakabolaka succès te. Je vous dis franchement cher ami, succès eza très difficile. Soki oza na succès na yo batela, ya biso ya mams tozo batela. Succès eza vraiment pasi. Donc tofula mutu te. Yaya ne te fatigue pas. Viens encore. Finga, loba, biso, SB ou rien. Wouh! Je vous aime. Oyo ezali message ya Babaku. SB ou rien. Misu na biso na Sila, makolo na biso na Sila, munoko na biso na Sila, mayele na biso na Sila, tolingaka mwana mwasi wana tolela ye fort. Donc biso mpona Sila tokokufa, tokokaba ba vie na biso. Ngai, nga mpona Sila nakosacrifier. Talaka niveau na suki ya Baku. Bisous la.